Lisolo na biso Marie lipasa ya Marthe. Voilà toyebi différence tomoni bokeseni na bana basi mibale ba mapasa. Mokolo yango tala ye wana Marthe azongi na classe. Aye. Papa bonjour. Oui, mwana mwasi oyo. Siko finalement ozongi na classe. Fukama wana. Papa ye. Nalobi fukama. Oh, nasali yo nini ko mbala moko na ye boye. Oh non, fukama. Oyebi te makambo osali. Obosani? Papa ye. Oh. Limbisa ngai papa. Papa, malembe pardon kosala boye te. Nakokende nango malembe te. Nakotika ye te. Mitala nanu makambo osali. Makambo nini ezwi yo mpenza ko Marthe? Siko olingi ozala inutile na vie na construction lelo. Papa, pardon. Te tika. Eh, aza na nzala nanu alie te. Yo, Sainte Marie. Yo kutu Nzambe akopesa yo tumbu, oyebi. Ozwa etumbu. Oyokelanga mawa nini yango? Sikoyo osepela ndenge papa sikoyo akosilikela nga, oyebisi papa makambo mabe, obima mwana malamu. Sikoyo ye nde moto atindaki yo okende osala mabe na ekole eh? Papa, kolanda ye te, tika ye pardon. Marie, kende kuna zwelanga fimbu na ngai. Zwa fimbu, yaka nango awa, nasukisa sikoyo. Yelanga fimbu wana. Yaka nango sikoyo. Ah, bandeko ekomi nango habitude. Lelo ya ya moi mpenza bandeko. Tala ndenge ekomaka na nzala ya classe. Tala papa directeur, nasepeli te koloba ke mwana ngai na baninga na ye bakoti wenze pendant ke bazali na classe. Naboyi te, mais oyo mwana ngai alakisi ngai, bobeti ye fimbu, nasepeli te. Eh, eleki mwana moke ya mwasi lokola ye. Madame, nazolezela te yo oloba makambo ya boye. Est-ce que oyebi implication makambo mwana no mwasi asali na baninga na ye? Soki ozoloba boye mama, elingi oloba ke no oteyaka ye malamu te. Nga nde motu mpe nakopesa etumbu. Eh, papa directeur, pardon, eh? Kosilika te, ok? Biso nde bato totala makambo liboso. Personnellement, nayebi na nga te mpo ni mwana na nga mwasi asalaki boye, mais à vrai dire, soki esalami mbala nsima, nalingi bino bobakisa fimbu makasi. Biso totindi bana na classe mpo bino bozala na biso elongo na formation na bango. Yango wana nazokamwa mpo na nini vraiment mama to papa ya mwana akosilika soki directeur apesi ordre ke bapesa fimbu babeta bato oyo bana basi oyo basali mabe boye. Papa, kolobela ngai te na makambo ya mwana na ngai, lobela mwana na yo, kokota makambo na ngai te. Tala oyo yanga makanisi nalobi, tala nasepeli ata mokie te, ye kaka moko mwana naza nango. Pardon, nalingi nanga te moto abomela ngai ye, bobomela ngai ye te. Yango sikoyo bato baokanisa nini? O ekomi nini? Eh, pardon, za na kimia, nazobule nanu. Papa na ngai aza na bureau ya directeur, soki abimi wa kosala ngai nayebi te. Cindy, e za na kimia. Mpo nini bozokanisa ebele boye ko? Sikoyo ntango okomaki lobi na ndako olobaki nini? O ah, omoni soki nayebisi papa likambo avandi kimia, ebombaka makambo ebele. Ah, za na kimia ko, eloko mabe koya te. Bino bokende botala soki basisi deja kosola na directeur. Bon, boyebi kaka ti moni soki atali yo, ah, amoni kasiliki na ye te. Za na kimia. Ah, bakomoluka ba stratégie ya kobomba elongi, esika kobombela elongi eza te. Eh, ndeko na ngai, pardon, sunga nde biso. Omoni nga mpe nazobunda nga moko mpo nazala sio ke Marthe azala inutile te na vie, kasi mwasi na nga azosoutenir nga te, azomona na nga, azomona eloko mabe na Marthe oyo te. Esengeli bokoba, bocontinue. Tala, ko éduquer mwana eza nango na suka te. Bana lelo bakomi très difficile. Baenseignant na baparent esengeli tozala ensemble mpona cadre bana na biso. Kasi nalobela yo, oza na mwana mosusu Marie. Napesi Nzambe merci, yo mpo oyebi ye oyo azosala mpo na ekole mpe oyo ezosala ye ekole ezosala mpo na ye malamu. Madame, Madame, ngai nake na ngai. Eh, esi nauti kosolola kuna na directeur na bino. Kasi yo oyebisi nga kaka te vraie raison oyo yo ozobombela ngai. Papa, limbisa ngai. Awa balimbisa yo. Tala mwana na nga Sidia, nalebisa yo, rêve na nga mpo na yo eza ete yo okoma avocat. Kasi yo tala sikoyo comportement oza nango sikoyo, eza mawa. Papa, limbisa nga, mais naosala na ndenge nyonso. Naboyi na nga kozala avocat, mais naosala yango kaka mpo nasepesa yo, osepesa nga. Ok, dans ce cas, tika napesa yo mwa mbongo, hein? Oluka mpe eloko na yo, kota wenze ndenge olingi. Ah, zwa mbongo oyo. Ah te, papa, tika na yo. Non, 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 zwa. Nga nazopesa yo mbongo parce que yo beteki lisolo, okotaki wenze. Tala Cindy, papa, zwa mbongo oyo. Nga nakei. Kende omilukela mpe eloko malamu olata, soki okolia, soki nini. Baboti bayaki na ekole balanda évolution. Bakoti na bureau ya directeur, bayoki oyo ya bango masolo. Nzoka bana na bango bazanga discipline, bana na bango batetu. Ngai nayebisi ye makanisi na ngai. Soki alingi kuta alongola yo na ekole yango, alongola yo. E akati nini? Soki na mbongo na ngai bafere, nakozwela ekole mosusu, nakozwa ekole mosusu. Ekomi nini yango? Naza na motu moko awa ko tokutanaki, tosololaki. Ye kutu aza na problème te, akotangisa ngai. Kutu avoyage na Poto, azoya. Soki azongi, alobi eh, aza na bambongo na ye, mbongo na ye ezali o jete mama. Soki kaka azongi, alobi ti na kotanga mpe université, aza na problème te. Mais nga kaka na ye tosola, toyokana. Bandeko, mama mpe aza koyoka masolo. Mama alingaka nde yango oyo. Boni boye, ekole yango ekomi nini? Soki bakolongola yo, balongola. Toza na somo. Mama soki ayambi lisolo boye, seka ayebi ke lobi mbongo ekoya. Aza koentraîner mwana alukaka mibali. Voilà, ndako nyonso ya kopola, nzete etengami uta bomwana, esi ekoli, etengami libela. Yo simba ye makasi na loboko, mama. Awa mpe pa ya basindi, tata asimbi fimbu, abanda kofiakula mpo mwana akomi matoi mangongi, kokima classe, akendaka na wenze kosombaka babodi. Voilà, papa récupéré, alobi okobika te lelo. Mama azoloba: beta, beta, beta fimbu, beta, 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 zwa, zwa, beta fimbu, beta fimbu, asuka, beta ye fimbu. Bandeko, jete mpo na éducation ya mwana, likambo na kelasi basalaka maseki te. E papa, naza na esengo makasi. Osepeli, mama Marte? Ebo bino bozosepela te mpo ya nini? Ebo ngai nalobi bongo. Yo moto ya liboso ozwi bourse to récompense. Kolanda bango te, mwana ngai, Kokipe te. Nasepeli lokola osali fierté ya ekole mpe ya famille oyo. Merci papa. Banda lelo nakozala sûr ke na otanga université mpo bourse oyo ti nakokoma avocat, nakogagner ka bourse. Nzambe apambola gouvernement mpo apesi yo mbongo, apesi yo bourse oyo mpo otanga. Yango wana mwana classe nyonso azala sérieux na baétude na ye. Oyoki? Kende bombango na chambre na yo, bombango malamu malamu, comme ça nakoluka yango nsima. Voilà, bapesi ye bamérite. Awa mpe amanda bacouloir, nzela na ye yango oyo. Chief, oyebika esika yango pepele, nayebi kosepela nango. Nasepeli kaka nde lokola yo nde oyawa. Nde nini, mama? Mama aza na ye kaka, aza na ye bien na palin. Mais chief, sikoyo awa nde ofandaka? Ntango nyonso na voyageaka, nayaka na mboka oyo, nafanda na hotel oyo. Mon amour, oza ange adorable. Yaka sepelisa papa, akoma na esengo. Chief, malembe te chief, presse te, calmez votre souffle. Olobi, olobaki koprometaki bien okosunga mama na nga na baaffaire na ye, mpe nga mpe fo natanga susu. Sala quelque chose, non? We nalobaki yango mpe nakosala yango. Yango wana tozali awa, Eh, sikoyo butu lelo ngai nazwa na yo te chief eh? Ebongo sikoyo ah mama atikani na ndako te, na olandeka ata nsima. Naza nanga na mbongo ebele awa na kati ya valise na nga wana. Mpe lokola okosala esengo ya papa, mbongo nyonso wana ekomi ya yo. Ee, mwana mwasi mpe alingaka koyoka lisola mbongo te, abukani mbala moko. Nzoka nde Amanda azolakisa baninga nzela oyo. Lelo Marthe abebi likolo Amanda. Bambongo aliaka nzoka kindumba na ye, akendaka na mibali. Alors que mwana kelasi oyo kutu âge ekoki te kutu mpona koluka mibali. Voilà ba réalité ya bana kelasi ya lelo ndeko. Papa e, papa papa papa. Oh, Marie azolela. Marie, oh likambo nini? Papa papa. Tala sikoyo ndenge basali diplôme na ngai. Bapanzi nga diplôme. Nani asali yango boye ko? Me nalobelaki yango yo, nalobelaki obombango malamu. Nabombaki malamu. Nakoti na chambre, namona kaka boye. Nalobaki bomba yango malamu. Nakoluka natia yango ata plastification nsima. Bomba yango. Oh. Mwana leli eza kaka Marte moto asali boye na ondima su te. Sikoyo bourse na ngai ebongo soki Marte te, nani lisusu? Marte aza wapi? Nayebi na nga te. Parfois kenda omona moninga na Amanda. Ah, Marte, Marte, oyo nyonso likambo nini ko? Olukaka nini ko? Tala, na ondima so likambo na Marte te, eleki ndelo. Olingi oloba nini? Akoexpliquer nga makambo oyo, apesaka explication. Mbanu asiliki, alanda Marte. Papa akei. Oh, bourse yango wana bapesaki ye, bakomi kolia badiplôme. Marie, likambo nini? Mama, tala sikoyo bourse na ngai bapesi ngai na partir ya diplôme oyo. Bongo papa ke wapi? Ake koluka Marte. Oza sûr que eza Marte moto asali boye? Kaka ye moto akopanza diplôme na yo? Kaka lere nyonso olobaka mabe ya ndeko na yo Marie. Obandi lisusu, ozoka, obandi lisusu Marie, kaka kombo ya Marte, otika ye te. Soki kaka azongi awa, papa abeti Marte, okoyeba nga na ndako oyo nakokoma yo, okoyeba nga nini na kosala yo. Zoba Marta, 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 yo bima mwana malamu, kaka bolamu yo mabe nde. Marte, obande lisusu. Ah, Marie, tala makambo na yo, obombaka malamu te, obombi te. Moto awuti soki wapi, ozoloba kaka Marte, ye moto azwi yango. Nayebaki na nga ke mama okotaka na ngambo. O ntango tata akei méchant, alors que famille mobimba ezwaki honneur, Marie azwaki bourse, areprésente école mobimba, papa aza fier, abeti tolo, abeti masolo. Ntango moke na nsima bapanzi diplôme. Ndenge nini akozwa bourse mpe akende koreprésente école, lobilobi atanga université? Papa akei, ake koluka Marte, très fâché. Alanda wapi Marte? Aluki ye. Mbanu nzambe na nga, obiki accident, oyebi ke baramasser papa. Colère eleki, azotala gauche te, droite te, akende boye, balokoti ye na motuka na mabele, alali mikalikali. Nazobanga tolela tata, tolela ye lelo te. Abunda bana basi bakola, batanga, soki lobi bakozwa misala, bazwa, bazwa mabala, bazwa. Bakoto eza ndenge nini? Moto epesi yo mbongo oyo? E mama, bona ayebisaki yo nini? Awa masolo eza pepele mpe na miniti oyo ko moto oyo akosa te, apesa te, ala te. Alobi oyo eza nano ndambu, alobi tokobima na ye. Me ntango sikoyo apesi ngai, atangeli ngai kombe eza awa, 100 000 naira eza awa. Ntina ekende o mama alingaka nde boye, lokola mwana abimi aye na mbongo, abengi ye mwana malamu, ayebi olesa famille. Oh, bala banda kutu koluka ekola sika, longwano kuna nga mpe baaffaire na ngai evanda. Mama bandi calcul, alors ke lobi mwana akozala kaka jeune fille te. Mama azobosana. Ntango age ekopusana, mama okotindika ye su na libala makasi. Voilà lisolo lelo lika, likopa ya basi ya bana basi na bamama na bango. Ee bandeko, abombi bajenda esika mwana akendaka koluka, ayebaka bajenda nyonso ya mwana. Mwana ngai natuni kaka na suka eh? Est-ce que masolo yango elekaki poso poso to bozalaki na protection? Protection nini ko mama? Ah, bon eza eza problème. Oh, protection to te. Aza mutu na ngai. Bon, mwana ngai. Nalobi eh, eza kaka sagesse. Zala kaka sage. Ngai nalobi bien, kokende kuna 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 kozwa mbongo, keba sala pe keba. Mama ozoyeba lokola toza na mbongo sikoyo kobima so mpe na mobali te banda lelo oyoki ngai nalobi oyo tozwi ekoki nango tovanda mpe ekotangisa ntina na universite e mwana abandi kopesa ba raison oh non oyo ekoki te lobi lobi tozala su na besoin mbongo mama akomotia mwana na, na mondelo quel malheur toyoki sango ya mawa batuti tata na motuka tata akufi vie na biso ikedi lelo liwa eza kaka oyo satana monene mwana likolo na ye ah tata na bango abimi likolo likolo na ye tata akufi obomi tata na yo mpo nini ko kaka mwana oyo kaka ye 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 tika mwana mwasi ko mama tika koakize ye okoloba boye mpo na nini ko abandi koakize marie marti mpe amonani nanu te sango ye na ndako tala yo ozela hey, nzambe mwana mwasi oyo diablesse satana kadia mpemba omoni sikoyo mambo olukeli tata na yo mama e nga te moto nabomi ye o oh, boni boye ko tika koloba mabe likolo na ngai ebongo soki soko yo te ebongo nani moto abomi yo te ah. papa bandi kolakisa mosapi ah papa voilà tolobi mes condoléances eleka na kimia kasi na mitema pasi oyo ekowumela eh, bandeko mama sikoyo azwi baraison na ye mpo ye azelaka kaka likambo ekoya aloba nkombo ya marie Oh, quel malheur. Voilà tolobi histoire ebebi. Po moto akotelaka Marie na bolamu na ye na bakalite na ye akufi. Sikoyo mama nde atikali. Marie akosuka wapi ye? Po toyebi deja ndenge akangaka lino mpo na ye mpo akotela kaka Marthe. Et voilà nsima ya liwa ya tata ezalaki Marie azosokola basani. Marie alors oza kaka mpona kosokola kaka mwa basani oyo kala wana ozosala nini mama e mama pardon pardon nabondeli yo pardon tika nazonga classe natanga mama naza na retard Soki oyebi te, nayebisa yo, eh. Okosilisa nanu misala nyonso ya ndako, nsima oke na classe. Eza motema mabe na yo moto esali ke nakufela mobali. Vie oyo ekokoma mpe miserable mpo na yo. Tozali awa. Mm. Oyebi malamu ke nasalaki na ngango te. Oyebi yango malamu. Nga nde mutu na bande kolobela papa na ngai. Diplome na ngai epanzani. Papa siliki. Oh Nzambe mpo na nini ngai? Tala, sisa na mosala napesi yo. Eh? Nakende, nazonga oza kaka na basani oyo. Marie. Sokola basani oyo. Mama pardon. Pardon mama. Ah, nde kaka nalobaki ye mpo mama moto atikali na terrain. Marie abebi na ye. Papa oza wapi? Abandi yango lelo, toyebi te lobi. Nazoyoka pasi mpo na Manda vraiment. Mais problème eza wana, mais ba test ya suka tosalisa na makila awa nyonso ebimi négatif. Ngai mpe nazobanga o. Oh, oyebi nazolinga te makambo nyonso ebaluka o. Mpo na ngai kutu ko ah, tala na condamne moto wana mpenza. Mais siko mama na yo azo traite bino boye ndenge nini? E balobi bongo mpo papa no akufi. Ah, kanga monoko na yo. E foti na ye. Ebongo sikoyo mama na ngai esengeli na miniti oyo ayeba mamba asali ngai. Tala ndako wana ko soki kaka ye Marie azwaki bourse, ayeba kaka bourse ekokufa. Ah, bolimbisa ye kaka mpo na ngai. Na promettre papa na ngai nakozonga classe, nakokoma avocat. Nazala ngai na choix te o nga mpe o mpo na ngai esengeli nakota kaka classe, nabima, nake université, nabimi na université mpo ah na décevoir baparent na ngai te o. Sikoyo ah papa nakufi, obanda okende classe yango ndenge nini? Etali mama ti mama alobi kaka ke mpo natanga. Mais sikoyo ebo mama soki mbongo asala yango bato mosusu, ebongo nga moko wana elingi koloba ke tozala sérieux na baclasse na biso. Ah, so olingi otanga classe, moninga na kokotela yo wana mpenza, tokosolola bien. Voilà Mart na Cindy, ebongo Marie na bureau. Ah directeur, tala ndenge nakomi koyoka pasi lokola mowumbu na ndako ya tata na ngai. Mama na nga na lipasa na nga bazomaltraite ngai, bacondamner ngai na liwa ya papa. Oh, likambo te ma fille, likambo te, kitia motema. Eh, nasalaki demande mpo babimisela yo certificat, bakomeli nga, balobi ke bakobandela mosusu. Yoka mwana ngai, nalingi ozwa makambo nyonso ozomona na vie awa eza kaka etape ya vie. Kangama na barêve na yo, nandimi ke un jour okotatola monene na Nzambe. Directeur, sikoyo na osala barêve yango ndenge nini? Eh, nobanda ndenge nini? Nakobandoka esu classe te. Sikoyo ngai na ndako misala nyonso, avant nabima fo nasisa misala. Mwana nga, kobanga te mpo na wana, nakoya kosola na mama na yo. Bon, namonaki nyonso ndenge elekaki na enterrement ya papa, mais nakozala sûr ke barêve na yo ekóma baréalité. Kobanga te, nakoassister yo na nyonso oza nango besoin. Zala sûr ke okokokisa yango. Nakoya kosola na mama na yo, natala soki akopermettre yo oyo akovivre na famille na ngai. Soki oye, nakanisi okozala malamu. Merci directeur, nakosepela komona yango. Namoni malamu soki mpa na yo na ovanda bien nde makambo ngai ezokende suka nango mpe bakobenga na ngai ndenge mama yininga na ndeko. Aa ah, mbano lisolo abeti ya pasi. Marie atelengani, moto akolinga ye aza te. Bambula eleki, bambula boni toyebi te. Sûrement bato batikali na bomoi bazokola. Lisolo ekomi wapi? Ezalaka mokolo moko na campus. Voici, je vous présente Marthe. Mais ndenge kaka aza na libanda kelasi, bacours ezopesama, ndenge kaka tomoni accoutrement masa na ye Tupac, bazobeta lisolo. Olingi sikoyo nini yango? Ozobelakama lipasa na nga mpo ya nini? Eh? Nayi na lipasa na nga, nalinga ye. Etali yo, olingi kaka kolobela ye mpo ya nini ko? Ah, ozobela likambo ya lipasa na nga mpo ya nini? Marie aza Marie, nga aza Marte. Mais ndenge nazomona yo na ye, ah, nayi na ye. Eh, bana mai, bana mai, bamasta bakoli, bazocontinue ensemble na Cindy. Bon, boza bien? Ndeni bacours kuna? Ah, cours, ah, bacours ezokende kaka lezo lezo. Tala kaka nde kaka assistant wana ntango akoti kaka ba ah, bandeko, cours na ye nakoka yango te. Nalobi tala nga assistant wana toyokana te, apesa nga mposa kobima kaka mbala moko, nalingi kaka koyoka ye te. Awa Marte tomoni bizaleli, tomoni ekoleli, alors kalobi kazalaka na posa kotanga na bamasta, bazobeta masolo ya litio libanda. Bango wana na bacomportement oyo tomoni, Marte achangea te, Marte abongwana te. Ah, nga kutu na minisi oko bokipe nga te mpo soki Na wetin you talk? Oh, nazoloba te, ozoloba na ngai ndenge wana. Abeg, make I no take this my two eye see where you una gree. Tala na minute oyo nalobaka ya ezalaka ndenge wana. See that your friend na I go do something. Man, say, you no need Marte na bizaleli kaka be moko. Try am. Et voilà. You like your friend. Lipasa ya Marte babenga Marie. Bambula eleki Marie ye wana. Sense in what I was saying. Est-ce que makambo na bande koloba na classe ezalaki na sens? Ezalaki bien? Oh, ozotuna ngai ezalaki bien ko? Nga kotuna na esengo. Toza na ba étudiant oyo bazo défendre biso boye na classe. Hein? Oyebi, ba étudiant nyonso ya droit balingi kaka komema makambo na bambongo na ba corruption. Mais c'est le temps de combattre la corruption. Hein? Oui, c'est vrai. C'est le moment. Bato sengeli babunda contre peur na bango. Kobanga elongwaka. Anyways, enough of the Bon, rumor esili and ba all rumeur that wana happening. oyo esalami We need tolongola to yango nanu. Are you going with me? Sikoyo tokee malewa ti. Ozolanda nga? Ebongo malikamba malewa batunaka. Nalobela yo. Nga nde motu naopesa mbongo ya malewa lelo. Ah, soki eza sérieux tokende ko. Voilà Marie na Marthe kokola na bango. Bokeseni ezali. Masolo ya oyo na masolo ya kuna, bandeko ekokani te. Marthe na ngambo oyo. Sima totala boye Marie akomi. Oh Marie, ndenge nini ko? Ça va bien. Omoni ndeko na azali awa. Natuni yo. Na nabengisi moto awa. Bon, ça va. Boya boya kopemisa nsima awa. Bon, zwa chere yango wana. Alongoli yango. Marie na mabele asopani akwei. Koyinana euta bomwana. Marthe ayina Marie. Alors que ba rêve na bango ezokomaka ba réalité, ba continuer ka habitude. Mais na mitema moto alimbisi moninga te na kamwe. Tala tika kolela ko, arrête. Olobelaki ngai ke oke so pembeni ya ndeko na yo te, mais na kamwe oke pembeni na ye. Eboso mabe nini nasali? Te eza nango mabe te. Oh, mais John, Marie, mais nalingaki nasala nyonso mpo bosisa cours, mais boye te. Qu'est-ce qui se passe? Eza ndeko na ngai te na baninga na ye. Namoni bango, nalobi navanda pembeni na ye parce que baninga na ye basengaki ngai navandaka na ye. Sikoyo, tala soni ayokisi ngai. Na ndenge azofingela ngai. Ah, moninga na ye alingaki ofanda mpo ahumilie yo. Yo ndimi te. Ah, Marthe ahumilie yo lisusu. Asali yango ko. Sikoyo nayebi na ngai te mabe nini ngai nasali ye. Kasi jamais nakopusa so pembeni na ye. Ata ko likambo mwa ndenge nini. Ah, tika navanda ngai na coin na ngai. Ça va, ça va toke na biso kasi. Hein? Ekufeli te. Tikolela, hein? Eza makambo yaka. Voilà, atako bakoli bazoyokana te. Oh Marthe, Marthe, oh M M M lettre M yoka te. Tala malembe ko nini mosusu. Oh bongo tozwa makambo yango boye ndenge nini? Tala be tika nga tika ngai di. Oh, na expliquer bino ndenge nini. Oh, mawa nini bozoyokela ye? Tolobi te kino oza mabe. Mais à chaque fois ke ndeko na yo yaka kopesa ta mbote oyokisaka soni olingaka ye te eza malamu te. Tala nalobi ya botala lelo makambo esalami na passé tika yango c'est le passé. Tala oyebi passé yango ndenge ezalaki. Yo ozoloba yo ozalaki makambo etali yo te kokota te. Na ndenge aza wana ko lipasa na ngai nalingi komona ye te. Ndenge kuta koti na kati ya campus oyo nga na koti awa tozala ata coin na coin mutu na mutu na coin na ye. Ah, makambo na nga Marthe etali ngai. Soki akoti makambo na ngai nakobebisela ye masolo. Mpe na miniti oko oyo ye asala ya ye bato bandimaka ye bandima ye. Campus oyo ye toya mutu na mutu mboka mboka. Soko tuni ngai ye nakoyebi soki abosana passé limbisa eleka bosana kutu. Hein? Marthe, ti lelo passé yango elandako kaka kokanga makala na bakanda kala. Bo sikoyo makambo nazoloba bino boyebi te bozalaki te passé yango sikoyo ezalaki tomona yo ozalaki te o ngai nayebi ndenge tokolela oyo eza entre ngai na ye moto akota te. Nayina ye, nalinga ye, nalingi moto akota so makambo yango te. Voilà, Marthe apesi identité, Marthe apesi elongi, alakisi bango ke oui, ata bolobi naboyi baconseil, naboyi na nga batoli. Ah. Eloko tozoloba, tika na kaka mpo pasango ti eleka, tika yango kaka bakanda kala kunda. E do bamasa bapesi na bango conseil ya bien, mais ye nde motu akangi kaka motema. Et voilà bana bakoli, voilà Mars, voilà Marie, baza ba étudiante na université. Mais alors ke avenir yango moko azozwa na sérieux, mosusu azozwa yango maseki. Boss, Oh boss, you no need relax. Tala couloir ya bayaya. Because if we do some move, Nalobi ya soki tosali mouvement malamu te, mbala oyo bakosa biso, tozangi, toleli, totikali yolela. Bandeko, couloir oyo ebangisi ngai. problem now. Bazosola masolo ya baopération, sûrement ya kobanga. Bon, bamasa, oyebi opération ndenge ezali. We're hitting a man. Tozofrappe motu moko, tobenda ye dollar lelo na pokwa. Clement. Clément apesi biso déjà bacoordonnées na bapiste. Skip. Oh Skipo, omoni ya nde eza wana. We need Esengeli to tobenga nanu Clément, aconfirme position ya ele ya cible. Ozo comprendre mpo mbala oyo, We no need to. tala, torate kutu koli oyo te. Anything wey make us Oyebi ya miss, so torate koli na biso, seke na minute oyo topanzani. Nobody dey see. Bandeko, mokili oyo génération kobeba nde yango oyo. Focus. Baninga bazotanga, bango bazoconcentre baopération, I called him. bazoconcentre bacrime na kati ya ndako esila te. Yango na 18 heures na minute oyo tobongama mpo lelo eza lelo. Oh boss, We need tala, na enter minute that oyo place. tokota deja na masolo mbala moko. Marti mpe na couloir, ye nde mutu ya masolo yango. Bandeko, qui se ressemble s'assemble. Oh boss, boyepeselanga ti ya ndenge nini? Oh, tala nzela oyo. Why we just Ofandisi biso ntango molai kaka boye, tozelaka yo. Ah boss, ah, eza napesela yo te. Eh, omoni kaka mwana nze, eh, mbakasa moko boye ya mwana mwasi azangi respect, napesi ye discipline yango wana, natikalaki mpo na corriger ye. Oyebi ya na miniti oyo kono nazolinga nde nasala makambo sans trace. Tala kaka, bato bayebi nga boye te na kati na bango. Nzoka Marthe akota masolo. Ah, yo mpena oyo oza moto ya masolo, yo wa moto ya ghetto. Les mauvais compagnons corrompent les bonnes mœurs. Influence ya baninga mabe ebebisaka bongo ya moto. We are hitting a man. With Tozofrappe na opération, moto moko aza na koli, mpo tozwa yango na 18 heures. Ah boss, eh, ah, makambo yango nayebi te kaka lelo lelo sikoyo olobi ndenge nini? Bon, n'est-ce pas bien? Natuna nanu ti combien opération oyo ekosenga ou bien ebimisa masolo ya ndenge nini, toyebaka déjà lere oyo. Ah, tianga na tako boss. We are talking about Tozolobela 2 millions de naira, 2 millions, 2 millions de naira. Hey boss, vrai cop, masolo babukanaka te. Hey. Skipo, you Tala don burst my Skipo head. nabia kokosanga te ko. Skipo, you dey Eh, cap. masolo eza pepele. Na miniti oyo kona okolakisa bino ke tozopesa l'opération ti tozokabola mbongo, tolongi mbala moko. Bandeko, abongwani te, suka nango na kimokolo akomi kuluna. Mart nzoka nde na kati ya bakuluna ye mpa ndimama. Ekosuka wapi? Tala mwana mwasi, nakebisi yo, soki otikali kaka awa kino weekend oyo ezoya, okomona ndenge na kobengana na yo na baninga no bilibanda. Tata lopango, nasali nini? Ezalaka te, nga naza na niongo na yo te, naza na niongo ya kopesa yo te. Ok, zela kaka weekend esila. Ntango nalobelaki bino ke nalingi na nga te moto aya na mwana mobali awa, bino bozwi courage, bokoti na bana mibali na bachambre na bino. E ndeko na nga mobali aye kotala ngai, natiki libanda. Naza niongo na yo te. O papa lopango, zela nga fin du mois, tobebana te. E boni boye ko, fin du mois ekoki. Oh, le 25, le 26 yango yango bayembaka. Mbote na yo papa. Eh, mais mbote na yo Marie. Qu'est-ce qui se passe? Alobi nini ke non, nabima semaine prochaine, nabima mpo na yambaki ndeko na nga mobali. Est ce que ezalaka, c'est sérieux? Tata lopango, e ah. Eza juste te obengana ye o akanga biloko akende. Sikoyo papa lopango oza moto ya mabe boye ndenge nini? Ezalaka te. Kanga biloko semaine prochaine mpe moto nyonso oyo akoloba buzoba na likambo oyo akanga na yo bokende. Tata lopango okosi, akokanga te abima. Accord opesa biso to signer. Eh, tokotisa likambo te ke non oh non na contrat koyamba mwana mobali te. Contrat ndenge nini wana? Akobima te? Nalobi yango na monoko na ngai sikoyo. Boyoki ngai. Boyebi awa mwasi ayambaka mobali te. Oyo ezali place ya basi mibali te. Nalingi na ngai te mwana mwasi abanda komema mibali awa mpo bosalaka bikobo na bino awa. Monoko na yo eza papier te tosiniaki. Ah bon? Natuni yo te, eh? Marie. Kanga mpe monoko no na makambo oyo. Permettre ngai nayebisa ye mobeko na ngai ndenge ezali. Sinon nakosilisa. Osilisa nani? Okasi toyoki te. Toyoki ndenge ozolandalanda bana basi nyonso awa. Soki bosoli bien te, olingi sikoyo apesa nzoto osepela. Ye ntango aboyi, alokomi koluka ba, ba raison mosusu mpo ye abima awa. Eza ya solo. Tata lopango akobima te. Mpe soki abimi, tokutana na la cour na justice, tokende kosamba. Marie, ekomi boye? Marie, ekomi boye? Mbano. Marie mayela awa, keba na droit. Atangi droit pamba te. Azo défendre cause. Azo défendre bato oyo bazangi lisungi. Voilà sens oyo Marie apesi na vie na ye. Me ngambo ya Marthe bandeko na tango aza na ndako esila te azo calculer b'operation. Entrez oh. Oh Tupac. Oh Ndenigo. Ndenigo oza bien pepele ça va kitoko vanda wana. Bon Ndeni kasi masa na ngai nazobenga ye mais nimero ezoleka te o na kati bozalaki na ye ti bon azalaki na ngai lere moko mais abimaki alobaki azongi na ndako alamba mais nazomona bon nakoki nalala te naya ti na vivre ye ti bilei yango ebeli azela ah, bilei ebeli soki ake wapi ah ok alobaki ake kotala classe moko boye aluka na moninga classe azwa ba leçon na ba note nasi na azongi te Cindy sikoyo okosa ngai to ndenge nini est-ce que abima na mobali moko boye na jo moko boye ah rien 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 ake triche oka pamba ka boye vraiment toza kaka awa ngai na ye ti hein azobima nde na mobali mosusu te e te marthe akosala makambo wana te e yo mobali na biso ti e talaka yo mobali oyo tondima bamasta babandi okotela ye me bisika akei bandeko ekoyebana Voilà bana basi mibale ba mapasa vie ekokani te, ba nzela na bango ekokani te. Mokolo moko suspense. Yeyo moto bazoluka Mars nzoka asimba manduki kuluna na moi makasi yo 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 suspense bakendaki nzoka kosanola moto na ba dollars Mars nde azomene operation ye mpe na kati asimba manduki nabangi bandeko ma, nabangi makambo ah! nzoka wuta bomwana makambo oyo se banda yango nzete soki etengami ntango eza moke bandeko nzete wana etengami libela o oh, oyebi ezalaki vraie opération na ndenge jete kuba na bia fongola sac totala eloko eza na kati tobebana te po eza likambo nini tambizi malu buka mona buka kuikila o babetelo lisolo te na kati batali na minute oyo dollar billet vert awa moto atya tembe te yango oyo masolo bakendelaki yango oyo na marte na kati akomi kotanga mbongo ya kuluna mbongo ya violence Mo, maudite génération ndeko keba tokabula lar oyo oui mais toyeba esengeli tobomba lara clément mpo ye moto apesi biso piste ye nde éclaireur donc moto akobosana ye kuta aza fo ezela pardon moto aloba te pardon bozela bozela allo e ah, bolingo na ngai kaka yo te oza wapi ko olobi nini o e te nakobima kaka ndenge wana te. Nakendaki kosomba eloko na nsima ndako awa. Eh, tala kaka lokola telefone ezalaki na sac na nda oyeba te. Eh, ça va? Tomwana te. Nazoya kaka sikoyo te. Ah, talaka yo alof na ngai. Talaka nde na kaka yo. Naoya, naoya. Mbano! Bolingo na coin, operation mosusu na coin bayeba te. Marthe se abebisa bomoi na ye. Ayeba ke mokolo moko nyonso tosalaka efutaka kaka biso. Marie azoya mbala moko mpe croisema suspense. Eh, oso banani yango bakotika masolo na violence boye. Oso nini yango boye? Ko botelemisi biso na nzela. Ah, naza mposa nasola na yo sikoyo to esili. Bon, naza nanga mpe na maloba te ya kosola na yo. Namoni eza force te oloba kaka kino moto aya bosola na ye na makasi. Bon, toke na biso. E yo kanga. Sikoyo yo nde bazolobela awa kipe ya yo. Batuni yo. Na bia yo mpe oza tala oza jeune moko pamba yo. Ah, oza yuma. Tala boyoka. Ye aza mobali kiyuma na ye tali ye. Tala aza aza cochon te lokola bino, connard lokola bino te. Voyou lokola bino te. Oh, ta tika nalobela bino eh. Ngai nakosala ke bo regretter mokolo botiaki makolo na bino na campus oyo. Nani apesa bino inscription bokota o? Eh? Boza kutu ata na bilongi bilongi ata ba te. Forme ya ba te. Boza ba voyou. Nalobi eh, ngai naza bana basi oyo te balandaka bino, babangaka bino, tala. Boza na ba classe na nga te. Nga bato natambolaka na bango bato ya classe. Ndenge ozomona eh, boza kutu na kati ya molongo na nga te. Ah bon, olobeli likambo nini ke biso toya ba voyou? Nga na voyou te, olandi ya yokanga malamu. Olobi ni ke non, yo nde moto ya mayele na kati ya campus, donc babanga yo. Très bien. Olobi ke non, mwana mwasi oyo asalelaka mayele na ye kaka po abika na campus oyo. Ah bon, zela tokutana. Mutu moko ta ko vivre soki diables ngai oyo nalobi te. Eh, bakolo campus pe bazali. Marthe awuti wapi? Azongi. Ye wana. I, vraiment yo ozalaki wapi ko? Ah, nazalaki na ngai. Ah. Bozoloba na ngai boye mpo ya nini? O bazeli yo awa na Tupac banda avandi ti oye te. Alie alali ozaka te. Ebandi ndenge nini boye ko? C'est quoi le problème? O comprendre nga te. Oh, na bien juste na ndo beta mwa matolo. Eh, nde likambo boza bien? Bosoli bien? Ah, tozali na biso awa tovandi mais c'est comme si omemi nini wana? Ah, vela biso ya député toti pa na ye to trésor ye mwa matolo apesi biso zela nanu. Oh, nini yango soki boye ko? Ah, zela zela zela. Oh. Bon, tala keba deuxième maloba na yo. Ah, nalobi ah, biso eza cope na biso. Hein? Toza pas vie na biso ya député. Mwa matolo abimisi mwa eloko. Sikoyo olinga yo yeba. Ibona yeba te po nini? Ibon sikoyo obosani nga? Olakisa nga ko nini eza wana? Ah, malembe, malembe. Saba na soir lelo tobima tobeta mwa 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 molangi na club olobi nde nini? Eh, nga na okende te. Lobi toi na interro. Soki okei kende nga na okende na nga te. Ah, nabi atala. Bongama lobi toi na interro tika mamba ba club wana na komela. Ah. Siko nde ni boye ko? Eh, nabima na jeune na, na moto na ngai. Soki bongo yo tika na o. Eh, bandeko, koto bizaleli si toyebi. Bato ya milangwa, bato ya bambiance, kombo kaka ke toza ba étudiante. Marthe na Cindy. Voilà toyebi ya bango ebanda bomwana. Ebongo na ngambo oyo. Hey, nazokamwa. Masa na ngai. Eh, o vivre te, obika te. Eh, oyebi te ba jeune wana banani ozobosana baza bakolo terrain bakolo campus ndenge olobi na bango diables moto abosani ye nani eh manfu susi ya nini o diables nkombo nini bapesa ye nayebi te yokanga masa na ngai naza na posa osunga nga nde esengeli na gagner poste ya presidente ya ba étudiante ya campus sunga nga ti mpo nayebi ke nakoaffecte vie ya baétudiant na campus. Ah, toyebi nalobi moto nyonso aza nsima na yo. Tala, na miniti oyo deja tozokende liboso, me eloko esengeli oyeba eza boye: ndeko na yo mpe ya lipasa aza na kati ya kampagne. Mafu soki ye mpe alingi atya nkombo na ye, azaka moto ya makelele ebele. Nandimi te ke ngai nakotia makelele lokola ye. Ngai nazo travaille dur mpo nazwa poste wana. Esengeli oyeba ke nakoganye poste wana. Okoganye ya oganye te. Aza mwana mwasi oyo bato nyonso bayebi reputation, bayebi bacomportement na ye. Mais zalaka prudent mpo lipasa na yo baconnexion ebele, ayebi bato, abetaka kati. Bosana ata ayebi bato, toyebi, mais c'est rien. Campagne eza kala te, totala ndenge koleka. Naza sur nakolakisa bango ngai Marie naza capable ya kosala nini. Hey, toaka nsima na yo masa, kende kaka. Voilà lisolo. Bakokende na course na campagne, baluka président Betibien. Marie atie libaya, Marti mpe atie libaya, tokoya nsima. Eza na nkombo moko elobamaka na kati ya campus, nkombo yango bandeko ebangisaka. Na nzela wana totala boye, Marte azoleka na Cindy, baakoya nzoka mpe croisema. Hey, hey, yo telema wana, telema autant nini yango susuko nini yango abo yo moto ozotuna nga boye, ozobosana bino banani bolingi nini ko? Hey, yo kanga monoko na yo. Ah, tala, eza likambo ya bafrançais milai te. Baya ya likambo nini ko botelemisi biso nini? Donc yo nde motu ofolobelaka boye na kati ya campus? Tala baoyo, tala bino bozobanga biso te. Yo nga nabanga yo? Yo nani omekisaka moto lokola dragon na campus oyo? Totanga nga batanga mpe yo nazoloba, yo ozoloba, tozobosoleke nga na capitaine na se kita autant nyama teti. Nalobela yo, nalobelaki bino deja ke moto asakanaka na ngai te. Jables basakanaka na ye te. Ngai naza moto oyo alobaka mbala moko. Soki okumbameli ngai te, ba tala, okozwa mosekwa. Ngai nakopesa correction mpe soki boselere na miniti oyo bokoluka ngai te, me nakoluka bino. Alors libela ye, bwakisa ye. Tambola masa, tambola. Bake kotrese bango na nzela, bapesi bango correction. Nzoka Diables ayebi te ke baa mapasa. Moto alobelaki ye ezalaki Marie. Moto azwi problème, amemi bere bere eke epai ya Marte. Ah, ye mpe azwa makambo na ndenge na ye, mpo nayebi ye ya ezwaka makambo malembe te. Esima na yango, ah, bomoni bato oyo bauti osala biso boye. Nga nde naza boye ko oyo babengi Marte, lettre M, atikamaka malembe te. Malembe Marte, nzela. Tala, koloba ebele te, eza na kimia. Tala, miniti oko nabenga sikoyo, nasambwisa ye, nabungisa na campus oyo, mpo aosakana na bato basakanaka te. Tala, miniti oko, ah, tala, oyebi oyo babengaka nga, oyebi ya soki na miniti oyo makambo wana ezoyela biso, foti na yo, foti na yo te, foti ya nani? Soki ezalaki ngai nde na explikaki bango sikoyo, na miniti oyo tika bango tena ndenge na corrige bango. Yo moto obanda kolembisa nga ti bamibali na kweyisa na nzela oyo. Oyebi ya bamisu baza na morgue yango ndenge nini boye ko ya ndenge nini ko obenge bengi nga likambo nini? Oh, eza zoba moko awa babengaki nuku komona ya Diables, babengaki Diables. Ye moto azo Diables asali nini? Atindika nga, abeti ngai, abukamisi nga. Yebi ya Diables oyo aza molai na kokonda lokola squelette na mwa mandefu ya taba ye ko Diables. Diables wapi? Ah, moto na kosukisa ye. Ah, ekomi nini? Compte à rendre. Keba na bavengeance otie totie, keba kuna mpe bakotia lisusu. Hello? Po yuma moninga aza te. Allo Diables, oyebi tosali erreur. Mwana mwasi wana totreze ye te. Ye moto alebaki na ngai, nabosana ye. Ozobisaka ngai tosali erreur. Oh, tosali erreur, oyebi ya nazolobela vérité. Nzele wana alobaki liboso mosusu oyo tobetaki mosusu bamapasa. Ozela nanu, olingi oloba keno nzele wana oyo. Alobaki aza mosusu. Baza mibale na campus oyo. Tala, na minute oyo tosalaki confusion. Oyo alobaki ye te moto tobetaki. Bon, ça va. Kobanga te, koningana te, kopanike te. Eza likambo te, na kogérer yango na pete. Tika nalobela yo. Soki ye to ye te, ezala ndeko to ezala ndeko, nakozwaka leçon na bango. Tambola na yo, kata d'ailleurs, oyo perdre bakeli no pamba. Chab l'esprit bien organisé, azwi information. Ah, campus oyo, moto na moto na cope na ye. À suivre prochainement. Likambo na troisième partie elobela biso. Marie lipasa ya Mars, bana bakoli. Ekoya, tozela.